bonsoir à tous. Voici votre présentateur Jenny Star Luindula, Mwana Lemba Tongo Makasi, précisément dans le site na bino EHP Media. EHP Media, où est bino ba innovation sur innovation, où est même bino ba actualité. Toyebisaka bino, c'est notre devoir. Ya bino ba ba invité, ya kokumbela bino ba nouveauté oyo bozalaka na bosenga nango. Voilà, je suis ici avec nayebi te nabenga bango ba garçon to basi. Voilà, toza na ba, oza mwasi to mobali? PD. Oh. Yo moni yango ndenge mambo olobi. Na PD ko. Bondima na bino yango na facilité obende? Parce que option nanga, ifuna ndima yango osi. Botama bongo? Eh, nabotama bongo. Yaka boye, yo mpo botama bongo? Eh, nga mpe nabotama bongo kaka, nabotama PD. Mene eloko nini esalaki yango okóma PD? Kolinga mibali mingi, nasepela baninga na mibali mingi. Tala na mambolo. Nalinga mibali mingi. Olingaka mibali mingi, donc yo yaki mobali oyo mutu oyo mwana mobali nyonso ozalaka nango epano ezalaka esu te? Te, ezala te, nazalaka PD ka bongo. Yokaka sentiment basi te? Yoka sentiment basi, nasala nango nini? Nayokaka sentiment mibali. PD? Na PD. Oh, ondima nango soki oza PD? Oh, funa ndima parce que pona option nanga peda. Option nini? Peda. Otangela yango? Oh, natangi na classe depuis kala. Oza mpe na mobali? Oh, naa na mibali te, naa na mibali moko, Wabelo yeyo. Nani? Wabelo. Wabelo nani? Ah, arobase. Ouais, je dis un grand bonjour à Wabelo Rango, wana ya baleki ebele, donc aro de Chinchie. Voilà, je toyeba. Oza mwasi to mobali? Na PD. Oza PD? Eh. PD elakisi nini? Oh, option na ngai PD, mwa mobali akoma mwa mwasi PD. Ah, ozo reconnaître ozalaka mwa mobali? Oh, eh, ko. Eloko okomisa yo PD eza nini? Oh, parce que ngai mo nalingaki yango. Bandaki yango nde? O babanda yango ndeni? E pardon papa, boni kotuna wana question ebele boye, bazo déborde. Déborde te, natuni. Oh, bandi okopota ntina makambo na ngai e, pardon. Wana vie privée na yo. Yanga moko. Bima mpe na mibali? Nebima bango te, poani? Deja obima? Nebima te, poani? Bongo nde na mama monene boye, nazala vierge ti lelo, poani? Mama monene boye. Mabele ekweya, vierge ya mabele ekweya. Bino boza mpe na ba Omona te nde elemba nango te, esisi nde elamba forme. Yo posa posa ya mibali nde bazalaka mpena mibali, yo rien? Mibali bakotanga fort. Bakota yo? Nalinga mibali mingi. Yaka boye, botala boye sikoyo ndenge ndenge yoka nde boza bino mibale boye. Eza kaka keno bozalaka ndako moko, quartier moko, ou bien bokutana quelque part mpo bokoma kokangama boye? Tozala place moko. Ozala place moko? Kola esika moko? Yo mpena mwasi boye, rien, faut mobali mpena? Faut mobali kaka nde atelemisaka mito mabele. Asali nini? Atelemisaka mito mabele. Ye abi mobali, alingaka mobali mpo asala nini? Atelemisaka mito mabele. Yo mwende? Onga aza so na moi mobali. Soni mpe ezalaka te? Osoni ani? Nzambe akeli yo mobali, okomi no mwasi. Oh pardon, Nzambe moto lisumu oyo Nzambe alimbisa te ezaka ya kilesbien, ya kipede Nzambe alimbisaka. Lesbienne Nzambe alimbisaka te, mais kipede balimbisaka? Eh, Nzambe accepte yango. Wana verset nini? Oyo nayebi wana te, natangaka kutu makambo ya Bible te. Bongo yo ozwa verset wana? Bapesanga epa mama mokambi moko boye. Epa nani? Mama mokambi moko boye ya réunion bamama. Mama mokambi abi? Ya réunion bamama. Église nini? E ya biso bapede. Église ya bapede ezalaka wapi? Ah, ezala boye liboso na super. Deja obima mpe na mobali? E, ata 1000 personnes te, nakatakata bango mitu. Mitu ya nini? O nakatakata bango mitu, nabikisa bango te, nga na nanga ndumba. Oroda wapi? Naroda partout. Mais au moins teke nde olati boye, moto oyeba te koza mwasi, mais ozoloba kono oza pede, oza mobali. Oh, mosusu nabongama nanga lesbienne, mosusu nakóma nanga pede, eh, deux saisons. Ah, mais donc so ozwi mpe mwasi, obimi na ye, donc mobali mpe azwi, abimi na yo? Naobima ye nde. Na nani? Na basi ndeti ngai, tosalaki lesbienne aire mosusu. Na nani bosala? Na nani? Na ye. Yo mpe amo bosalaka bamambo oyo alobi wana? Osala yango nde sentiment nini boyoka? Mabele. Hein? Tomelana mabele. Siko saba jeko ya solo. Solo. Sentiment ni boyo. Ya makasi. Botumba na bino ki mobali na bino pona kokoma mwasi. Eh ko. Elengi yango ya ya musala yango bopona ezaka nini? Kobima. Bobula wapi? Partout. Toyeso bapesi yo deux mibali yo moko. Non, ça bon partout. Ah? Non, ça bon partout. Partout c'est ça. Mibali mibali côté moko. Yo ndoza mambo ebele koloba ozoboya oloba. Naloba ndeti nini? Jour na biso yango bato. Ah oh. Na mwasi faut na régler te. Oza nani? Mwasi faut na régler. Yo régler. Oh, nini okanganga. Siko mambo ozoloba. To po bato nyonso baolanda bana besoin ba comprendre que oza PD ya solo. À part komono buna elongi na ndenge ozoloba. Toko découvrir ki PD no esu wapi. Oh, il faut tobima nga no po découvrir. Yo. Obima na nani? Na yo. Yo biso nga sala mambo. Esani. Jacobs. Hein? Ya deal. Donc yo osala ngo baka mibali lokwa yo. Ah, bengana pe na ba téléphone bomonani bosali makambo. Osala yango. Na chambre. Na bandako na bango to epa na bino. Na flat ata pa biso ata pa pa na ye. Là c'est flat ba autorisera bokota. Ba autoriser te point. To pesa mbongo na biso. Voilà, ozwaka pe temps ovandi pe na ndako. Vraiment. Je dis un grand bonjour à la famille Ntete. La famille Ntete mbote na bino nyonso parce que bino nde bozo simba mikolo yo émission ya Ginny Star mwana elemba ya tongo. Je dis un grand bonjour à Néné Vexas Ntete, pourquoi pas Jidi Ntete. Voilà, na bosani te papa Odon Kintsala na kati ya Lyon, bana Lyon, papa Odon Kintsala ye wana mokonzi ya Lyon. Ouais, boya ngo azate donc nga Ginny Star Luindula nde na confirmé. Voilà, je dis aussi bonjour à Yondo Tete. Yondo Tete. Nalobi hein, to sola non bien quoi. La minute oyo nde oza boye. Ba biso bon, longwa ndenge oza ki PD koma sikoyo mwana mobali. Vie yango ba pesa yo mais longwa ki PD osande. Na minute wana ozonga mobali mais sona kesika ngo mama nzambe na nga madame solo solo. Ozongi na so mwasi. Mama munene. Papa na bino na ndako alobaka ni ntango amonako. Oh, asepela kuta ndenge aza voyage kuna olukela nde libala te. Papa abosi olukela libala. Abi kuna mibala malonga mpe baza te. Aza mboka. Ana Angola na mama biso babina fanda kaka na ke ba prière nde na bona lala na ciment makasi mpona oluka libala. Osambela mpo Nzamba akokisa akokisa losambo na yo to apinir yo. Akokisa losambo na nga pesa mobala solo solo to bala na ye na lembi mibala lokuta. Na longoli plus de 10 zemi na mokinde na za anaki. Yo koma niveau bino bakoma na niveau ozwa zemi? Oui, nakangamaka. Okangamaka okangamaka nini? Nakangama zemi. Yo okangamaka zemi? Eko. Na nini? Oh, ndi mwasi nyonso akangama. Ndi mwasi nyonso akangama zemi. Kisa olongola zemi ye wana. Nani? Docteur apesanga kisa olongola zemi ye wana. Yo olongolaka zemi, ozwaka zemi nde. Ah, ona na matrice. Nasomba test pa ne test otala zemi. Donc yo esprit ki mobali olongola. Na mobali te. Wa mobali yango tomona mobali. Na mobali te, yo ndu tomona mobali. Yo siko prouver. Mobali nanga mona nga mwasi. Pona leki bilenge ana mingi. Hein? Mobali nanga mona nga mwasi pona leki bilenga mwasi. Lakisa biso bato nyonso bazolanda à travers le monde, lakisa biso nini ozolakisa ke no yo oza mwasi. Oh, pona lakisa pona lakisa sika nga na yo. Nga na ndenge lakisa bato baotala. Oh, pona lakisa sika nga na yo. Nga na otala, lakisa na ndenge na yo place nini ozolakisa oza mwasi. Oh, so lingi to lakisa nga no na kati ya chambre. Oyebi ke nga no esimba te. Libanda soni moi esimba eza te. Yo no oza no po olakisa bato ba comprendre que oza mwana mwasi, faut sango na ngai na ndenge kuzu. To sango siko. Pas grave. Luka esika tokende. Esika eza te. Awa kaka. Ah, te. Bapesa bino maputa, maputa? Te. Bofinika bolakisi. Te, toboyi. Ka esika ngai na yo, tozipiki ba drap. Yo, ngai na moninga. O te na boyi na ngai. Ka esika ngai na yo. Bon, merci. Nzambe na lola. Osambelaka pe? Na priya makasi na ma pasteur. Oza nani? Ma pasteur. Oh, ma pasteur? Eh, nana mobala pasteur pe. Église nini? Opwani. Oh. Naka ma pasteur. Oza PD. Na ma pasteur. Pasteur aza mwa mwasi. Na mwa mwasi mpe ko. Mwa mwasi na nde. E papa, okoma pose pose nga ba question ebele boye nini yango oyebisaka ele obengela ye ngai. Posa bato nyonso baolanda bacomprendre ke à part ki PD ya koloba, olakisa bango yo oza PD ya solo. Il faut tosala ngana. Yo. Nalobi clair. Faut tosala ka ngai na yo esimba. Nzambe na lola, oyo kindoki te. Kindoki ya nini? Ah, vraiment. Arobase de Chinchi, arro de Chinchi, arobase Rodrigue Wabelo. Nayebi te, oyo kindoki te mpena bamamba basi oyo, bana basi so mpe bana mibali bazoloba. Pusana boye. Message nini bokopesa bato nyonso baolanda bino à travers le monde? Na message opesa bango, na message opesa bango te. Balukela mobali? Te, na mobali na nga kano. Eza nini? Na mobali ya kano aleki mibali nyonso. Yo message eza nini? Eh, nana nga eloko oloba te mpona na mobali na nga oyo asala nga ba donc ba bien makasi. Asala nini? Ba bien makasi. Ba bien. Osala yango place nini? Oyo yo osala na mwasi no place. Oza mwana mobali, mwana mwasi te, oza mwana bosala yango nde. Kaka eloko mwasi no aza na okanga mpe naza na. Eh. Ba parents na bino balobaka nini to bamonaka bino? Baloba nini? Biso banda contrôler ba vie na bango. Po biso ba contrôler ya biso. Otanga classe? Natanga te point. Osuka na classe nini? Mpo na okoma poser ba question yana papa, nga mona kata na sisa na kipede. Osisa na nini? Na kipede. Yaka awa. Yo otanga classe? Natanga ko. Osuka na niveau nini? Eh, ya kipede. Kipede eza faculté? Oui. Pala nga ekoma. Ekoma botangela ngo? Na école mo biso ti. Tala caméra. Na école na biso ti. Voilà. Bino mo bozomona ndenge nini bana basi oyo soki mpe bana mibali bazo développer liboso ya caméra ya EHP Media. Bandimi na bango baza ba PD. Ba babombi eloko te, bandimi baza ba PD. Babimaka na bango na mibali. Bongo ti. Ah, tobima na mibali ko? Eh, yo oyebi oza na nini? Eh, mama eh, yango nini yango? Na règle te oyo to nini? Na bina na règle. Ozoloba mambo ya solo bozosala blague? Te, makambo ya solo. Osala ndeni so ebandi? Mwasi asala ndeni? Osombelaki bande génique te? Oyo oza mwasi? Bo na mwa mobali to na mwa mwasi? Eloni elasa wa mwasi? O mabele. Wapi yango? I papa. Obi? Eloko elasaka mwasi ka mibali balingaka. Yango elasaka na mwasi. Mposa mwasi mibali balingaka te. Lakisa biso eloko ezolakisa wa mwasi. Mibali balingaka. Bana balingaka bazala wapi? Pa bango. Ekweya. Olobi mama? Libele na ngai yango na mwasi boya ya bango eza. Ah oui. Oui. Ya ya ngai yango na mabele na mwasi. Ya longola soutien mpe longola soutien. Mpo nga na nalati soutien te mabele yango eza ya otelema. Ya ekweya. Ekoma chaussette. Mama, oh nga mama ba morne te na mela milangi ya vitalo ya minene wana. Bana ba charge. Mama alobi, alobi bino bana ba charge. Ba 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 charge ba ba venir alobi eza bana. So ya bota te ah wana ye me nga na botaka. Ba otake bino pa mwana mwasi moki okoki te. Na boya kobota mpo na boyi chaque temps mona ekola mosanga mama shit pour moi le benye point na longolaka. Olongola nini? Zemis. Yo botaka? Oh na bota te point. Oh kaka. Yaka omoni ka mesi no pemba. Amesa no na epemba. Kolanda te papa amuswamba azwa te. Amuswamba. Azwa nini? Azwa te. Po ata bongo moto malongo azwa aza te. Na préféré te. A madame te. A madame te. A madame te amuswamba. Ye aza mwana mwasi, yo oza mwana mobali. Oh na mwana mwasi te na mwana mobali te na mwana mwasi te na PD. Eh. Solo wana. Eh ko? Donc mibali obimaka na ye babimaka mpe na yo. Eh, so apesaka mobali nde tobima ne makasi ya mosu mobali na okima ye. Mama olobi nini? Ah mobali yango apanze. Apanza yo. Mobali malembe, loba malembe, malembe. Biloko nga azwaka. Yo botaka. Ah, na botete poa na lekisi nde olongola bazemi. Olekisi olongola bazemi? Eh. Na ndimi. Mama, toyebi ke mwasi nde azwaka zemi aboti. Mwasi azwaka zemi, c'est normal. Mobali jamais azwa zemi. Akotika kozwa zemi te wa lokuta. Yakawa. Yakawa. Ndeko nani? Voilà bino moko bomona bi ndeko ya mobali na ye akimi. Mama clôturer po Olakisa bandeko nyonso. Bon, nini okoloba na bandeko tu baolanda yo, oyo basalaka makambo? Koloba, bapédé nyonso, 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 nyonso basalaki pédé, batika kosalaki pédé. Baza bapédé, ba mibali, ba basi te, batika Solo. kosala yango. Ya mobali atika mobali. Yo omona mobali noki mosala oyo kazwaka ne mpe bango na ndenge ya makambo? En tout cas, soki azwi pédé, na boma ye, na bomisa ye. Jamais akolinga mobali. Baza na Mobali bango. Faut alinga mwasi. Jamais akolinga mobali, mpo nga jamais nakokoma lesbienne. Po ani te? Bamisusu bakokoma mpe. Papa, nga nakokoma yango te. Ya nature na bango wana, bango nga te. Baza bapédé, bakotika bapédé. Bakobota te, babotaka mpe te, bakokosa bato. O batika kokosa bato, ko bazwa bazemi te. Ah. Tuna, excuse, pardon, nga na tuna, nga na mobali sikoyo, mpo na nini nga moninga mobali nake changer kaka nakóma mwasi na nini? Ok, voilà. Elongi ya mabe oyo mpenza olekisa ngo na Malembe, malembe, malembe. Asali nini? Elongi mabe mpenza olekisa ngo na émission, pardon. Yo nala bandeko na poto ya somo nde naza boye, nalingaka nde voyage te. Nde naza boye, so na bina voyage eza kutu elo ya moke. Nde naza boye, e aloba naza na ndeko na poto, na bandeko na poto ka ebele kano. Apesa conseil en tant que grand frère na yo. Ah, na nde napesa Akosangisa conseil. biso te, ya mabe. Biso toleki ye, kosangisa biso te. Oleki nani? Toleki ye na kitoko, na capacité. Solo? Oui. Yo kobima na mobali abongo te? Te, esimba te. Ata biso mobali na nga na ozwa ye te. Oh, maa kitoko wana, mbongo na ye. Tout la merde, merde na nga simbi. Ah. Yaka sala mama ye stagiaire, yaka sala mama ye, yaka oyoka mama basaleka, yaka. Ah, malamu. Olobi bon, sikoyo message nini okopesa na bato nyonso baolanda yo? Napesi, hein? Napesi mobali na nga Cédric, mobali ya pembe, eh? Zela, zela, zela. Wana ozopesa mbote na nani? Na mobali na ngai. Ozala na mobali? Oh, nana mibali ebele. Tanga bakombo. Oh, nana mobali Cédric, Meshak, Exaucé, Gradi. Non, donc nana mibali plus de 10 nde naza oyo. Bavanda Bape minene. Banini? Oh, poigne babi na makata minene. Eh, nalobi clair, bana makata minene. Bavanda? Oh, poigne oyebaka poigne. Bongo esani? Poigne. Osola mana, yebisa. Oso ndeko na moko aza. So ndeko na bango aza esani? Yo lobi oza mwasi, eza mabe te. So ndeko na bango amoni semeki na ye? Na ngai mpo nga aza na nga ndumba, naza na nga na mobali fixe te. Oboyi na oboyi oboma libala na yo? Eh. Est-ce que yo mpo banzaka un jour ovanda mpe na ndako na yo, oza mpe na bana, tout ça, okanisa yango? Te, kobota nde te. Mabanza mina kozala na ndako na nga na mobali na nga, nakokende koadopter bana mpo nalingi na kobota te. Parce que na Congo awa, mibali na mibali bakoma kobalana déjà. Nayebi te, hein. Oyebi te? Ndeni yo olinga obima na mibali? Nakozala na ndako no ati ati ah, poni Sango. Maa biso alobi azolinga da cope moko boye kuna. Eh, buzoba makasi. Natiki na ngai omosi oyo ozwanga mokolo mosusu na ndako na osa te. Nalobi clair, osala na ngai lisusu te. Sepeli bandeko no bamoni. Na nde naboyi. Mais mama wana atake, okoki te, ah? Te, naobanga nde batete mosu naboyi na buzoba. Voilà. Voilà, je dis un grand bonjour à toute la famille Louindoula. Je dis bonjour à Béa Louindoula, Bess Louindoula, sans oublier Anita Louindoula, Papi Louindoula, Malungu Louindoula. Voilà, pourquoi pas mbote nanga mobimba na bana Lemba, parce que je le suis, moi na Lemba tongo makasi. Jenny Star Louindoula, moi na Lemba ya tongo makasi. Aujourd'hui, on était ici dans la commune de Lemba pour na relaxer bino, ba recherche oyo to mesana kokumbela bino. Biso na bino eza devoir. C'est notre devoir de vous montrer des nouveautés, des spectacles, des innovations, sur innovation. Restez toujours branchés dans le site na bino oyo bomesana bino tout kolanda. Et HP Media. Et HP Media, eza site oyo ekumbaka toujours ba événement. Pas comme les autres émissions oyo boyokaka kombo nango, pas comme les autres. Je dis bonjour à mon caméraman le plus frais, mon caméraman le plus frais, Junior Pudi. Sans oublier mon cordon, Ekibumba, le cordon le plus honorable. Donc voilà, on se retrouve à la prochaine occasion, toujours dans le même site. Bon s'abonner, bon s'abonner parce que Bilengi et HP Media ici est Bandaki. J'ai dit bonjour à Mama GH na kati à Londres.